kanga bango mibi nyonso siffle kanga ba étranger nyonso ba congolais à 50% na ba 20% na 30% siffle kanga bino ete bino ezipola bino elanda bino. Merci beaucoup bandeko batata ba mama na lingaka mingi na kati ya mboka ya RDC na yebi ke boza ebele pona kolanda arbitre ya peuple bo continuer ko s'abonner et ko salanga kitoko na lobby ke mikoloyo moto se moto na yebi si yo otindiki tozui ha yo wow chulumbu chokola yo moto chanyi woluki makambo nowele chanyi woluki makambo mama ya likambo ya mkolo mwalelo ezali nowele nchanyi wa chanyi alobisi baba banzambe na ngai njoka tozalaka na bakongola 50% toyebaka te bandeko na ngai. Eske boyebi bozala serie longola nanu bana pembeni ya television zwa shawarma banda kotafunya olandaka makambo tokusolola mukolo mwalelo bon bima nanu na kati ya kikoso ovanda nanu oyolanda arbitre mama benga papa yebise yaka arbitre abandi masolo papa benga pe madame chou arrive d'abord bolanda nga nanu tozala serie na lobi l'air chanyi abandi a déposer loi ou toi lobby a proposer loi wana ngai kutu nakanisaki ke chanyi azosala ata bateatre uto bato wana bazate na Congo nde nga nayebaki ke no na Congo na biso lere nga nayebaka te ke toza na bakongole mosusu baza 20% baza 50% na Congo te mais bandeko na ngai chose grave lere kaka chanyi alobi biloko nde na yo komona bato ya 50% mutu ya liboso natali muyambu soki muyambu mais soki muntu a proposé loi mboka oyo toza na besoin toyeba bato oyo baza les vrais congolais puisque pasi oyo biso tomoni na Congo lelo eza ya ba étranger oyo babatami awa yo oko se retrouver oza congolais mais banoko na yo baza ba belge non kende na banoko na yo ba belge oh mama na yo aza burundais papa na congolais oza na makila combien na nzoto na yo makila ya Burundi na makila ya Congo no oza congolais te ovandi ya kotengama toza na besoin batu oyo bazwi mutolo na ye bakundi yango na Congo akoleli awo uto toza na besoin ya moto ayebisi biso ke non mama nanga aza ya Bakongo papa nanga aza mutu ya Bandundu mama nanga aza mutu ya Équateur uto aza mutu ya Beni mama aza papa aza ya Kasai voilà mais toza na besoin te ya batu ya 50% non toza na bino besoin te biso ba congolais toza ebele na kati ya mboka quand même mais l'air chanyi alobi kaka pambe loko boyebi ke bino batu nyonso bosatake na Noël chanyi bopelisi lisusu moto ya kosakana te bopesi lo wana poa bofongoli bakongole misu puisque mpona nini ntango bokomi koleka na batelevizio boza koyebisa biso ke soki mokolo lwa wana ekokota na assemblée nde tokopelisa moto muntu lokolo yo Daniel Safu yo so totali yo tokeye na matière ya ba homme d'état non ozate puisque biloko ozobimisa na kati ya monoko na okobimisa yango te ezobonga na yo tata mokete yo kopelisa moto kopelisa na nini tuna kulutu na yo Shadari Emmanuel Shandari alobake tokobimisa trouble na kati ya mboka oyo abimisa yango kaka yo Daniel Safu oyo oya koyebisa bakongole ke non congolais toza na démocratie pour comprendre makambo susu to na kati ya démocratie liberté d'expression état de droit mais congolais nyonso aza na droit
Atanga il lelo na kotele ma pe na ke na loi na nga na assemblée nationale na lobi pe na senga ke bacha loi moko na assemblée nationale ke totika ko lia fufu. Ou toto bala ka lisute. Ou toto banda ko bala ata sans femme. Ou toto bala ka mwasi moko. C'est un problème. Ou to monto bala mwasi ya mi balete. Ou to bato babala ka 5 femmes. Ou to bato babala ka 50 femmes. Ou to tika la ba célibataire. Ma beza wat. Comment yoko boye le monto mususu démocratie? Que ya koko lo bati. Liberté d'expression yo prime le chani. Non. C'est que chani a fait le kone monto aningisi mai. Bande konangai. Chose grave. Safu a télémé. Na yebite sozo lingo yeba biso toza tango yeba yote biso les problèmes na biso toza na besoin ya Congo allez otika otelemi po oyebana otika po oyebana c'est normal ta otika po oyebana hein biso tolobi boyi loi oyo Noël Tchani a proposé bande kona ko yebisa bino bien loi wana soki oza penza député mwana mboka il faut eleka pe mukolo ba ko déposer yango biso Congo mobimba population to kotelema tala muyambu ole ovanda kimia papa muyambu so muyambu ole otika la kimia papa otelemi obando c'est que tous on a besoin tout le monde a insulte tout le monde ndenge bozali ko non ils sont en bisoté quand même au monde ndenge Tchani alobaki wana Noël Tchani il fallait que Tumbi na Muyambo bo vanda kimia mais du fait batu babandi koleka ba répondre Tchani c'est normalité pena ko yebisake ba congolais nyoso amiyebi kaza congolais 100%. Boye ba ko protéger Tchani. Bo salele ba sécurité. Peto zo senga ba teleye. Comment na mboka na biso boko kozala na motema mabe. Leur bolo baka ba n'importe quoi na ba télé. Même na sala ndabino a répondre bien. Mais lelo oyo bo banda ko s'attaquer na mutu. Bo banda ko insulter, bo zoloba e boye. Ata zampiaka. Attends, Zana Moussalate, attends, Bengana et Libandambo, mais quand même, ça congolais. Bon, et l'on peut presser un souci à Kolobela Makamboyo. Et ça d'abord que l'air n'a yoki quelques bateaux. Que Mukolo, loi wane ko yana ensemble, toko pelis, toko kap, loi wane ko kabolambo. Na ko kabolambo koyo. Nani azama kasi ya ko kabola Congo. Bino boye biba bitumbo yo ba docteur Etienne Tshisekedi wa mulumba babunda. Po yo ya ko yebisa biso ke yo ko kabola mboka oza nani oza mwana nani po yo ya ko kabola Congo biso tozali ato kolala libanda tozo sambela pona mboka botumoyi yo oloba ke yo ko kabola mboka yo ko telema na puissance oyo ya bunzambe biso tozana yango po yo kabola mboka o kabola mboka ka puisque po balobi ke congolais wa ko postuler na présidence azala congolais de père et de mère ata la députation nationale biso ata na gouverneur. On a quoi yebisa bino. Pourquoi ça na biso hein? Et la raté? Et ça la raté? Bon yebi que toi au monde que non ba étranger ba ze belé sikoyo. Ah. Bilo bwana bosani et se pelisi bisoté atamuki. Excuse. Puisque les bolobi makambwana boke na bande ko bakendaki na Lubumbashi. Bakamati basenda point de presse batuni Moïse Katumbi. Moïse Katumbi en tant que moto sage. Vous pouvez goter le gotika. Ne l'on a priorité. Non, ils ont priorité. Non. Mais moto le Moïse Katumbi moto amayene moto aboigne. Mais comment on peut kota na ba poto ya Marco Wan? C'est que yo yebi que yo Moïse Katumbi aux étrangers. Non, biso to yebi que Moïse Katumbi aza congolais. Biso to yebi que Muyambo aza congolais à cause ya combat aux akubuna. Mais l'air biso toza eloko ezolengisa ba congolais balobi na tuna bino l'air tomoni Katumbi otelemi Muyambo otelemi ba journaliste ba telemi mais c'est que et les kelinga ezolekisa ngake bato ba komi ba étranger non balobi na bino te
Ba étranger basé belé awa. Oyo ba bebi simboka. Mais il fallait que tu cas. Les risques boye bo koti bo bando loba. Bo seli lo kole bo tumboni ba congolais. Bo pesi bango kanda. Boyebi combien ya bato oyo ba congolais o baza libanda ya mboka. Baza na France, baza na Belgique, baza na États-Unis, baza na Grèce, baza na Suède, baza na Angleterre, baza partout. Bazonyo kwama. Ba wastana misala ya makasi. Batiki mboka na bango RDC zana bomengo. Mais bomengo wana bango bazolia yango te. Ba étranger batondia bako vivre na yango. Bana na bino o baza libanda ya mboka. Bazozuwa mbongo bazoboka na ya kubwaka. Si ba congolais na baza libanda bako betele bino maboko. Non bako betele bino maboko te. Et ça normal te. Et ça normal te. Et ça normal te. Il faut quand même comprendre que nous sommes changer. Botumbo ninde ba congolais bo bakiseli ba congolais kanda chanya mati. Bino bokanisi ke bokitisi ye bose. Non amati kususukoleka. Il fallait pas boloba. Asali lokolo muntu aningisi mai. Non. Oto mboka toko diviser non. Yo étranger ozana makasi ya ko diviser mboka te. Pena ko yebisa ba congolais oyo ba kolanda ka batu na sima. Bo arrêter loko wana eza malamu te. Mboka eza ya biso nyonso. Tozo mérité esengo na kati ya mboka oyo. Tozo mérité bomengo na biso moko tolia yango. Oleke ba étranger ba banda kolia ya. Boza na bolingo te. Bozo lia mbongo na biso bozo kendaka kotonga libanda. Ena bato ba komona pasi na kati ya mboka oyo. Aza congolais azoya na biloko na epo ekote za pasi. Mais yo étranger po kote se yo ndo za na laisser aller. No biloko wani fo ici là. Tango bakolo baboye bino bozo yo kango mabe. C'est que nandimi ya solo ke ba étranger ba tondi awa. Po ndende na moni muyambo atoki. Abendele ngona ba journaliste. Non, il est temps. Toyeba bakoko na bino, toyeba banoko na bino, toyeba ba papa na bino, toyeba ba chef coutumier na bino village, tokoyeba yango. Tokozonga na simati. Biso ba vrai congolais. Puisque mon toloko la nga yoyo. So ba lobi ke candidat boyeboy. Nga za congolais 100%. Mais pour la nini suis bisoté. Mais bino suis bino pour na nini. Pour ngai ndenge na vandi na yebika ke no, muyambo aza congolais 100%. Na yebika Moïse Katumbi aza congolais. Na yebaki te. Na yebaki te. Sikoyo agitation ou eza mingi na kati ya population. Na bato bako répondre, bazo s'attaquer na tchani. Babanda koloba n'importe quoi, bo s'attaquer na vie na ye personnel. Non, asa quand même mutu amayele, mutu aboanya. Asa pena ba valeur na ye. Lelo bimi mutu mabe. Botinda batu boy, botinda batu na gauche, ba finga mutu ba loba boy. Eza bien te. Toi na besoin ya ko vivre ba insulte te. Il y a biloko ya busoni. Tozana besoin ya komona ba insulte te. Bana oyo bisoto boti, ba parents tozana bango bandeko to bazana besoin na ba masinga na bino wana te. Muntu kopi mela muntu liberté na kati ya Congo azate. Et surtout tozana tamo kola pied. Mais comment beaucoup koloba ke Chani akoko proposer loi wana soki député wa miyebi kaza na kati ya assemblée. Loi wane koleka. Non. C'est koleka. Daniel Safou, vraiment, tu m'as déçu. Tu m'as déçu vraiment. Je suis désolé de toi. Vraiment, naza ko mono le kola montu moko très intéressant mais biloko bimis. Yo oza la moto ni noko pelis. Assemblée on eza ya yo. Yo montu aliboso on kota na assemblée. Yo montu ko sili sakuna. Ozo bosa na ke yo. Okoteli kuna mawanzamba basunga. Ndego sala ba veiller na cour constitutionnelle. Lelo komi ozo s'attaquer na bato lobi ko bimisa. Oko pelisa moto na ensemble. Oza na limite. Oyo ko publicité lango moto.
boboso na kateka ensemble wana eza place ya ba responsable ya balobeli ya peuple l'air bozo sala ba théâtre biso peuple toza komona toza koyoka tozelaka pe que tout le monde mais non il faut changer on a besoin ba biloko nyonso wana te pas besoin ba biloko wana te zamba sunga bino ba biloba loba wana esila to na ngo besoin te to na ngo besoin te to na ngo besoin te ata muki to na ngo besoin te yango na ko yebisa batu nyonso baza ko s'attaquer na Noël Tchani ezala boza basi ezala boza mibali mutu nyonso wa yebi ke no wana ezo soye wa yebi ke aza congolais à 50% ou to ya 20% ou to ya 5%. Sifflet ekanga yo eteya yo elengisa yo place ozali toyoka liso ya lobeli na yo te vanda ntama vanda nye wikila mokana sombani bitalala wewa kanga bango teye bango nye nalingi koyoka nye pardon ezangonga ya biso bakongole to vivre bolamu to mona bonheur toza na ta ya ko vivre ba insulte na bino wana te ekomi kolembisa biso toyebisaki bino ke bomoni politique ya kala bosalaki yango na ba magie na biloko bisala sala ebele mpo moto asala politique alata gravate ya rouge ya lelo ezala bandoki ezala basali na nzambe ezala bato ya kategori toza na kati wana tokosala nyonso kaka congolais a récupérer bomengo na ye nyonso toza na ta lisusu te ya kotikela bato lisusu bamimona bavimbana non tokomi na temps ya congolais a récupérer eloko na ye nyonso abungisaki congolais aza na besoin de vivre biloko nyonso wana baya basali non soki omiyebi ke oza étranger ngonga ya ngoyo kamata bagage na yo kamata bana na yo katisa kende pa banoko na yo kende pa batata na yo c'est tout so lembi Congo kende mais comment on wuti epa na bino soki oza camerounais soki oza zambien soki oza tanzanien oya kotungisa biso eza nini ebandi na ndenge nini mboko ya yo oye na mboka bato bandi osakana bango lisusu nazoyebisa bino nyonso ba étranger oyo bozala ba 5% na ba 30% puisque ngai nayebi te ngai nayebaki te ke ba étranger batondi na mboka oyo boye mpe botongi ba immeuble bozovwamisa ba province na bino bozovwamisa ba pays na bino biso bakolo mboka tobanda kokemba tokonda mabundi nyonso ekoti biso boye bino nde boliaka bichopuchopu bozanga ata soni esi bino bato ya pembe mpo na nini na mboko toza mpe na bato ya pembe te bato ya pembe bazali mpo na nini esi bato ya pembe mosusu te namona mpe gouverneur moko boye soki jean baministre soki baministre soki azala mpe moto ya pembe nayoka elobi te bato ya pembe baza ebele bajibe mpiana baza bamindele baja na ngalula baza bamindele baluize chitita baza balobi te mpo na nini eza nini au juste bandeko on se concentrer appuyer mokonzi ya mboka aza na idéologie akende liboso bapeuple congolais base retrouver lelo baavion ekita prix douane ekita social ya peuple congolais ezala non bino bozoluka distraire biso botika badistraction nayebisaka bino ke awa arbitre aza nde sukisaka mokati match nde ngai oyo mokolo sanction nde ngai oyo nde nayebisi kaka Daniel Safu calme baentraînement na yo wana calme baentraînement na yo vanda nye. Ah, eza nini ekomi nini?
boni boyeko loi oyo ekokende na batu tala batu bokokende mulongo bokodinda na libulu nazomona ndenge baliniere ko elo nyonso wana bozongana 2023 bino nani ayebisi bino d'abord que 2023 faci akozanga nazoyebisa bino ya bomoni 2023 faci président akobima nano na 9%. Bomoni siko 2028 faci abongisi mutu oyo akotikala na idéologie lokola ya ye. Abongisi mutu wana basali na ye sous passation de pouvoir atikali na pouvoir. Boyeba yango. Soza na mbongo na yo ke 2023 zobo mango comme président de la République omikosi. Mbongo wane kokende na kesi ya l'État tokolia yango. Tokomelela yango café. Tokolia yango hamburger. Tokolia yango penza shawarma. Tokolia yango fumbwa. Nyensense nyendakala. Oyo kujumuka. 2023 c'est toujours Faci au pouvoir, je vous dis. Bomi tongisa te wana ko tu ya kolobate. Balobi pour postuler candidature na yo $60,000 et ko kende dans les néants. Faci toujours au pouvoir 2023, élection de Jérusalem. Mais tant que le recensement est au banda, mi tout no moko ekozala. Tokoyeba banoko na bino na bakoko na bino, soko possibilité de batu nyonso bakofina village, toko tuna nzete otika puisque nzete banzete mosusu ezali esala ba 30 ans ba 40 ans ezali. Tokende ko tuna. Tokotuna tokoyeba na ba chef kutimia na bino na bakoko na wana tokoyeba ezali nango boti ka bisoko so yoki ke mboka ya batu baboyi nango katisa kende ezali boyaka kolia bichopu chopu boyaka kolia bichopu chopu biso tomona ka passe boni boyeko ezali lo esui to ebele ba Daniel Safou, ba Pero Louaru oyo, esui bango. Tokoyeba bakoko na bino. Tokoyeba banoko na yo. Tokoyeba esika bakunda mutolo na yo esika babwaka. Tokobele la place wana to mutolo eske uzali? Mutolo ko na yebi ete. Tokotuna mai ya village na bino soki osokola yango tokende ko vérifier na mai okoyebisa biso ndako na bino ya liboso papa na wa tonga na Congo koko na bino tonga bokoyoka recensement bokoyoka moto bokoyoka pilo lololo ya pasi so bolembi mboka ngo politiki. Et normalité. Merci beaucoup na ABC kaka Noël Chani kobanga te continuer nzamba bomba yo nzamba batela yo ngai na yebike Moïse Katumbi aza congolais Muyambo aza congolais ba Olivier Kamitato baza ba congolais ngai na yebika kaka bongo mais nazo ka ndenge batu baza ko s'agiter pour na loi wana. Batu mususu bazoli ate bakobo lala na sapato na makolo. Bozo lala na sapato na makolo ndenge nini? Eza normalité. Soko miyebi ke oza congolais vanda kimia. Batela. C'est tout. Na sengi na ba député nyonso nationaux. O ba yebi ke baza ba vrai congolais, o biso to vota biso peuple. Bo traité loi. Daniel Saf to yebi yo bien. Sika ba mbriema, to na besoin ba troubadour na yo te vanda kimia. Ko tumbo le bisote. C'est tout. C'est tout. Bo tra ko tumbo la biso to zana ba besoin ba biloko wana te. Ya normal te. Merci beaucoup bozalaki ebele pour na kolanda émission ya libitre ya peuple o bolingaka mingi bo continuer ko s'abonner na Elite Télévision na yebi ke bozalaki ebele mama na ngai ya likambo ezalaki ete loi ya Noël Chani eza loi malamu
c'est le Congolais nyonso pouvoir. Ba étranger il y a 20%, 30%, bokati so bovanda botali la biso na makambo na biso Congo. C'est tout. Merci beaucoup bisika nyonso bozwami, nzamba batela la RDC, nzambe abatela batu nyonso bisika bozwami, nzambe azala zala na bino, bande koza na France, oza na Belgique, oza na Afrique du Sud, oza na Lubumbashi, oza na Mbujimai, nzamba batela bino toujours. Merci beaucoup. Boti Kala Malamu. Sans oublier Yangandeko Frank Chola l'international. Chola Wetutetu Nzambi wa Mujulu Akulama. Mumujumu Wenza. Albitra Pesio Mbote Bisika Ozali. Ekanga Bino Ntota. Merci Nandeko Nehemi Nangambu ya Reji Kuna. Molambi Munene. Suka mwana oyo mulai na ye na remerciaka bapara na yo basala penza musala tangisio na mayele mwana oyo asalaka musala kitoko tala net ba image so bima net uti na lola. Merci beaucoup ndeko Nehemi, merci na bapara o basala musala bafutela yo mwa classe pona koyekola kolamba biloko oyo, sans oublier ndeko Jacob basala ki wana ndeko Hervé na pesi mbote madame Bolumbu ozape wana na pesio pembote botika la malam nkolo mwa lobi. Merci.